Ezali ko sala pasi pe mawa na ba image oyo bozali komona na bilili papa mama yo oyo nzambe apambola yo kokanga motema te mama oyo bozali komona ye abengami na kombo ya mama na dei azali ko souffrir makasi na problème ya cancer et lié ye loboko mobimba ndenge kaka bozali komona na ba image awa soki mvula ebeti emeki kaka kokwelela ye na lipeka mikusa pasi ya kosakana te po ezali koniokola mama oyo boyebaka ke mama nadei azwami bongo na komini ya kalamu na kartie ngunza le destin azali kozela kaka batu oyo nzambe apambola pe apesa bango motema malamu mpona kosunga ye po operation eleka kitoko kasi operation yango bakosenga nini combien kana ngai en tout cas papa ndenge tokene na chichi babe saki biso ekoko kute ba 8500 dollars mais ya bakisi enanu balobi yango te pona mbetu pe balobi yango te soki tobeti ba machine to ba kosangisa biso ekosala ata ba 16000 dollars na bino oyo nzambe apambola soki bosungi mama nadei na komini ya kalamu nzambe ya kopambola bino ba election pe yango ezali koya population azali kotala mota motema kitoko soki bolingi kozwa mama nadei bobenga ekaka na numero oyo ya magazine d'actualité RDS basango oyo ezalaka toujours plus proche ya population kombo na ngai mama nadei bon ebandaka kaka mpomaka ya moke tellement makoki eza te nani loko moko te nabandaki ba dispensaire mike mike lokola et comme na niveau yo esengi na kina hôpital a minene na mona kaka ke bani mambu mamuke na ebina kaka za li kwanza na vana ki nango tout le temps et bandi ofimba ezo vimba ezo vimba na kina hôpital a mike ba konsede nga ko bana ko na hôpital a minene na za ki na mbongo te na za mère 4 enfants na za bana 4 en tout cas, possibilité penja na ministre au pena za na ngote. Libale za mari mais pour le moment libale kufa. Papa singa na tamboli. Na zala ki penja na makoki ya ko tambola penja te. Neki okuta na pasteur na nga. Pasteur na nga François. Nde Luka ki ke na ko tambola na ba. Balabala pona ko senga lisungi. Osenga lisungi wana tubandaki muke muke na batindaki biso tokende mpona ndenge ekomi boye batinda biso tokende kampisi toyaki kokende kampisi kampisi tellement ezalaki na grève tolongwe kampisi tokende hôpital mobo ezalaki na nani na quartier na ngingir ngingir etindi biso tokende hôpitali ya momo levi totambolaki na mwa moke oyo tozalaki nango ya kosenga mwa lisungi na balabala naozwa mwa kalima naozwa mwa kalima ya moke moke apres toye kokende hôpitali ya mama olivi tokendaki na batindiapa tolengwaki na hôpitali ya mama olivi batindi biso na ashishi tosalisa scanel tosali scanel mais pour le moment bah je sais scanner et le copain à Malunga exacté et mieux tu penda il est exacté toujours le cali sungi ou ya koko sungangai bah tu vas koko sungangai bah tu ya mawa bah sungangai na les canaux pérasso pour des gars comme il boye na la cali mpanzi moko na vivre en a passé koli ezal penja bien penja te en tout cas penja pasi ezali pasi komona nga boye pasi penja ezali nako pesa ba konzi nyonso nono premier bisika baza na pesi bango nyonso mbote na na kombo na esumasia ba konzi kala te mutu nyonso wazwi tapa zungolo kolanda biso pona ka pona problème to difficulté to zana ngwa ya mama na desh na pesi na mutu nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo to zana difficulté makasi to na difficulté vraiment makasi pasi moko to zomona mama zomona wana o mona ya bilili azana maladi oyo
ezole kila même bato ezole kila même biso bato to zwingo lwa kukuta na ina balabala pas na mawa mama waza na maladi malade aza na ngo asali 4 ans a souffert na ngo 4 ans ya souffrance aux hormones oza 5e année okote na maladi biso to yebiete ngape na yebiete na zape na makokite yebiete na zaka musala nzambe ba pasteur to sa évangélisation na ba balabala na ba balabala to na biso na makokite me na mutema mawa nde batu ba mona ki ba lobite ba yene pa na biso ba yene pa nanga na ekote ba yene pa nanga ngape na makokite me na ne ba ba ekipe na ba ekipe na ba intercesseur na olaxo peut-être ata moko to mi balé o to za na bango na balabala nde mona fo ezati na biso bob na balabala na nzela lisungi o boku o e komona na poto sunga mama oyo me to me iko sa ba fo en tout cas tina baba ti ba otambola na ye yo moko o senti ke non eza na ta moko penda alembi passe hein ce qui osa pembe na ye même désert to ko sala te passe mais na ba fo na moza ti to bundaka ko senga o e komona to sala ba fo pona ko dikisa ye to mikai ko bunda to bundi penza na muke bata mitema mama pe bazangi te na balabala mitema ba pe bazangi te même ba la police baza bakangi pe bango hein la police e kangi su mo mbongo mutu apasi wana mbongo mutu maladi bazu su bake na ngo moko bakangi bango mo amando futi lisusu mais mo mbongo bango bazo luka pa songa ma musu pe miyibi mais to bunda ka be fort to meka osa le fort na mbongo basenga ki po premier soin to ba nano bien te bongo to le kanino hopital te ba maladi azana ngo ezani ndilo kenda ina scanner mikanda scanner ngo na simbi ozo mo ya mikanda scanner ya mikanda scanner to kenda kine hopital et docteur alandela ki biso azana hopital mo li vilansele ya we alandaki ko sala consultation batine pourquoi to sali scanner pour même docteur a proposé ki biso alobi soke mbongo ko sala muke soke ko sala muke za 8500 dollars to tie nombe to te to tie bakisi te to se ba séjour na été et 8500 dollars soki et ko sala belé c'est le docteur na ba makambuyo se 15000 dollars ou 16000 dollars pona ko sungai to sengi na mutu nyoso mutema mawo mutu nyoso ayo ka mutu mawo bisika boza bozo landa eza la député eza la mutu ya commerçant eza la nani eza la soko zana bozui en tout cas kota la te paso kota la te salaka na mutema ya ko sunga bibe lobi na livre ya Proverbe chapitre 22 verset 8 otolonaka tomukaka kita na se muke ya biblia wana on comprend que biblia zolo bana biso sika moko ke mota osunga batu na pasi osungi babola niba ko defi sansam tala bolambo la moko futa nde konanga sunga mwasi na pasi azana ngo ezala mwasi mobali papa chinon tozo mwana ngala zo mwana zo na changu me to mwana ba television makambo sala papa chinon le mbali baba ni sala zo sala zo mwana ukabeli mutu moto bongo me so 8500 dollars wa mama ke no operation eloko ni ya pasi kozanga eh mama Christel vanga bisiko zali na zana esengo makasi na ebi ezana ba député presque bien akote na bandako na bangote me mukolo moko tozo angulo akote na ndako no mama Christel vanga na oyamba biso to lié to meli même si transport même 100 dollars non peut-être au pesa biso et bon mama Christel vanga kaya boye okolanda te mama Christel vanga tala likamba munene pa moi seul to sukite ba patron ba papa Eric Mandal bozo kabela batu mbongo ba yemba bino mais moto azana passe soko pesi ekole ka moto ezo yemba yo au déficit nzambe hein tozo sukate na sengi na ba député nyos papa Gilwando tozo mona makambo sa les omonana papa Gilwando to yebi koza mote ma kosunga pona nyoko tika moso na passe sali saye hein nazo senga na mutu nyoso ya mote mamawa eza la papa na biso Gentiningo Bila oza pona mutu moko te hein oza pona biso pona peuple nyoso congolais papa président Fachi to yebo ozo sala ozo kabila batu même oyo kutu mutu ba mbonge belo ozo sala soki ozui mwaso bikisi po soutenir biso ba sala nzambe na musa to sala baba to to la miibi te soki ba miibi nde mikando ya basikane ko mona na te soki moibi nde na ko pesa adresse a mamote soki moibi na ko benga mole o filmer yete eza po na passe papa président mama Denise Nyankero sali sabu sunga biso to yebi na fondation okuna esiko yo zali yamba biso benga biso to koya eh mama Olivier Lembe to lemba biso te mama Yvette eh moi ça pas André Kimbuta to yebike babola mo sala to yoka na sango mais lelo penza passe na mawa papa Abed Chou to yebo sunga ukabeli mutumbungu bongo mutana passe na kotanga te po bose bele bozo landanga na tango tozo senga lisungu na nga makokite soko moi même église ande ke na ba église ya tonga mite ba église ya 3 personnes 5 personnes soto kozo makokina no ape église to tongite kiti ya malungeza na église te et so instrument ezate bongo ya kokende kosunga mutu na malade to na ngote na balabala ndo moi na zwa ekipe na bimisi bango
na balabala bo swali sabi so papa Molière tu y ba fort yo salaka eh papa Molière limbalem tu be fort yo salaka mama nangai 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 mama mama me Sugilala na zambi, ezaka kabona yo mama nangai, buya kolongola zemi, otikanga na kola na koma moto, mama nangai, nazanga longo ya kopesa yo, mama nangai, tikana yembela yo tanze moye semo, mama nangai, mama mama me, mamele, na tango ya maladi osala ki toujours présente. Je suis un peu plus de temps.